ezangi suka epai na biso bikelamu na yo. Lokumu mpe nkembo ekoki na yo pamba te ozali Nzambe. Opesi biso susu makasi ya koya koyangana susu na mpoka ya mokolo mwa lelo ya le 26 février 2019 mpo tokoka koyoka malako na bino wana ezali encadrement na biso jeunesse kimbanguiste na mokili mobimba. Ya solo maloba na biso mazali mingi te Nzambe na biso mama ya likambo kaka nde liloba oyo Nkolo Yesu atikelaki biso ya botongi ya Yelusalemi. Ya solo banda mokili okela yango ekelamu na yo oyo poso moindo kino lelo nanu asepela te Nzambe na biso. Oyo ye asali to asala ya 4400 ans na kotanga mikolo, basanza mpe bamvula, kolia, kolala, kosala, kolamuka ya ekelamu na yo oyo moto moindo, pasi likolo ya pasi. Epesabeli biso mokumba ya kotonga mboka oyo. Biso bato yango, Nzambe na biso, lisungi na yo Tata Molimo Mosantu, equation oyo ezali matata, pamba te makambo manso maza na biso te. Yo nde solution mpo ete okoka kopesa biso Idiau mwanda vela Nzambi katwana ye Nzambi ankaka tufuti lombelako nge Nzambi amoyo kaka banzela bana baku mona uta lidi mvwilo mvusivu Yerusalemi ndatonga mata kata munkanu wa pakwenda lumana kangani banzoto pe ya bana leo Nzambe na biso kanisela yango pamba te nzoto ya maladi kosalaka te manso mazali na yo ndenge tozali kosenga oyebi deja posa biso bana na yo Mais lokola toyebaka pe kosenga te Nzambe na biso, mawa na yo kaka tokosengaka tango nyonso. Oyo tokokokaka te, yo Nzambe nde okokokaka manso. Nde na mokolo mwa lelo papa, kimia, kimia, kimia kaka tozali kosenga na nkamba Yelusalemi, na littoral Congo, Afrique pe mokili mobimba, na nkombo na Nzambe Tata, Mwana pe na Molimo Mosantu. Amen. Nzambe tolokele ntango bifwe na kutuvana makobike tifaki. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunui! Emalie! Lumbu ya kuloi! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kui. Tsayi voka tsayi kui. mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune oyo tokoyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Ya solo ndenge batikela biso mokumba ya Yelusalemi, totonga Yelusalemi, volonte tozali komona yango. Yango tozosenga ete tozonga nsima te, tokende liboso kati na botonga ya Yelusalemi. Nzambe akokanisela biso makambo ya mingi mingi mosusu se elobama ntango ye moko azalaka na 21 ntango mpe ya batata na biso balakisi biso makambo ebele yango nde tozali komona mokolo ya lelo mosu ezalaki mpasi sikawa bisengo Lelo nakomona ete Ijiki ya Angola bazali awa kuna deja basili kobongisa oyo toza koluka na Yerusalemi. Bayebi malamu ke biso ba jeune na Nkamba tozotonga 50 maison baye na biloko na bango malgre eza nanu na nzela soki charge eleki mingi na motuka azokoka te nini elandaka bapane ebele kasi bakokoma kaka decision bakota na nkambo mingi deja bazali awa baza kozala kaka kamie ekota mpona nini susi ya misala toza nango oyo tokoti 2019 eza na makambo nango mpe mpe sikoyo tozokende kaka etikali moke 2020 Mais ba ndako oyo tozotala tozosala lelo eza kaka moke. Sanza ya avril ezalaka mbula mingi, biso esika nyonso ozwi otelemi na yo ovandi mpe bapaya esika totonga mingi mingi mingi. Tozosenga ete volonte ezala mpe mingi to continue kotonga po ete tokoma na bisika wana toza koluka. Ntango wana mpasi ekozala mpe mingi te. Yango wana ba jeune ya Brazzaville, ba jeune ya RDC, ba jeune ya Angola, totelemela likambo yango, tomipesa ya mingi. Tozali sur ke lokola eza mardi, eza mokolo na biso ba jeune, ozolanda biso biso bisika nyonso ozali, miso na biso, matoi na biso etala na Yerusalemi balobi nini. Biso misala ezali kaka kotoka. Fais pause mes amis, je vous reprends tout de suite.